bakokuta na mbongo ya kolokota nayebi te kolo mukila yawa est-ce que kolo kana ndaka bero da mela bibero je sais mela bibero panani kolo mukili she bango mabima na ndaka banyama tala nya bangulu na banyama na zola mwana bebe angine ya ndenge ni bif netinga e yo maninyo na komona ngo somo na bayomo nga na lekanza batikanga titulaire me pesa nga faute so no pianga raison ba difficulté monsieur même biso na kaka batu ba mona kwa to yiba poto maka ba miyibi non na bima muyibi par circonstance pe na likamoko na zoaka nyongo na koka ko futa te bo mona ngaloka na futa te na boya ko pesa imbongo te ko ina ke chèque na hote ko mona ka pe mutu apasi comme ça sukité telaka mutu tout na projet que keba le so que simtele be ko pesa ne challenge nde chaque makanisi ekoki kozala eloko musu ko forcer te ça le te que soko beti mutu di kofi akoy ba moni kao na leki makasi ba comme so boxer ça ole kana ring foje to sana nous 9 round ya combat na 12 round si moi bandenge attitude ba boxer ezala ka to sa compte soko bi formule ko bunda box na terrain te o sa ba gaf ba tu ming ba weli si ko bisebegisi ba te ya oui na boya ka te sa malamu bozo te malo banzana mais ba bimi na lero ba bongama ki te pe ba tindi bango te pe kolo mukili na ebite ba ko ede nzambe na place ba zo mandat da menete ndi bo chaba tuna kaka. Bonjour Balandi à émission Nabiso rien que la vérité na Katia chaîne Sarah Menda officiel TV na pesibino ba bonjour ba bonsoir bisika bozwami mes remerciements sans plus tarder Kevin Menda Kelvin Mwamba Miracle Mwamba Naomi Bentou Menda Raïs Mendas Idi Lukamba Sege Motema ya Mama Laure Mafuta Alidor Kabedi ma fille aimée Gloria Koso Nadine Koso Fanny Dembo John Leke Emmanuel Mwembo ka ndenge botinda kingai botinda kanga na lukela bino rien que la vérité bosolo ya mboka nde na tamboli na zweli bino mutu munene ya mboka oyo azosala actualité partout dans le monde et dans toutes les planètes mutu abosani kombo na ya azate sans plus tarder na pesi mbote na kombo ya bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé. Kuna basimba raté vraiment base 5 sur 5 vraiment talaka ko gutel bakaki zanga nyoso tika na santé so tika na santé ako très rioté quel que soit échec bat bomona na misu pozo zanga bat bomona zo tambola makolo pona difficulté kembio zo tambola ki makolo zongi makolo côté bolala ba moni ke muto banda tongo achelo ko na munoko te seke ndenga côté zo souffrir makas mais lokwa yo na santé boyo kana ma très rio très bien on est ce que nous soko zana santé base ndimelanga tout l'état pour les causes toujours 500% bombi ba défaut na yo donc moninga avana lamka na tuna cop na tel kana nzoto yo nanga na makolo mutu makolo tili bomu ndenge ni sobika OK toké c'est ça la vie donc uko zanga tina na valeur mukili mo koksi ba séjour à vie ko nous na poyo na santé boyo kana so ko na santé ko tia biloko miliki na kacha nzoto te mais ko tika la ko traire yo te ke mabunde kita to etenga maba sentir que mutu so souffrir rien donc moninga na pona santé po base na kanti introduction yo en tout cas Pasteur John a oublié de vraiment santé za lango pepele. Donc c'est que tout na tout santé te po olamukaka nango olalaka nango ezala toujours pepele. En tout cas Pasteur John inspiration ya kombo ya Pasteur John et utela wapi te Pasteur John bazebele so beti na page Facebook mona ba Pasteur John kilikili moko kuta benga lo binga kutu Pasteur John na otu nanga yo na bika problème te femme tala soko moni kolonda kwa wele limbetu na ba paya c'est que yepa yaki avasa kolonda kute kolonda kwa tika ka shebango ba saka na pa biki tango ba okende manda na bango saka séjour muke kolonda ku so ba pa ekuta la ne to kwa ndi mabala na mbetu lelo to la peto comme une valeur pour pesa ngo forme pe yebani tango na banda ba aventurier comédien escroc combien de églises ba pasteur combien ba prophète combien ba combien fa ba tie ba zo réforme te à partir de la peto no habite que na ko ezamala muponi ba ekusi jende ngezokini ngana yeno matia ke non comment vous retirez mutu lola mazano na mukila so ko bonga te botindiki lola femme nzote zao non donc ça mutu na chemin ba no place azako ka bongo za mission lola bonga kende bien kuna eza promesse a eza challenge comment je peux sa plan équipe na jora za réserve na koti terrain te me ba titele ba na terrain mo pese bango plan ezate ko bom se équipe habite sozonga mazozonga de chemin à te la pète oya zo prier linga nzambe me yo moko pe tsanto ton action ato yawa copie no yango copie na yango balani so pesa batu batala oya fa ina ndaka bimite banda tongo tipoko est-ce que mbonga ko lota pe na bonga to pese prophétie munene boye ba ko yebisa bandimi botika ko tia batu kaka na vie comme si ba ko kuta na mbongo ya ko lokota na ebite
kolo mukila yawa est-ce que kolo kana ndaka be roda mela bibero je sais mela bibero panani kolo mukili she bango mabima na ndaka banyama tala nya bangulu na banyama na zola mwana bebe angine ya ndenge nini mapika penda kola bakolo ndaku babi bapaya bino bapaya ona zo so ba shema soko comprendre ngo songo kiba keba to kende faux ko bambela ka dibabe botutute soki bakangi yo te quelque soit prophétie mauvaisement tamo de gozala na gozala mukolo na bongi na retard po nzamba tinga na tamo na biloko lokaki te pata yenga selo yenda kelaki nga soko zale ke bongi en fait talinga na ote salo chala ndenge nzamba chaka mukili na bando ba shema koyoka jaloux koyokela yo moko mabete soki yo moko ebike nzambe nda chao confiance ko vivre netinga et yo maninyo na komona ngo somo na ba yo monga na lekanza mbatikanga titulaire me pesa nga faute songo no pianga raison ba difficulté monsieur même biso na kaka ba to ba mona kwa to yiba po to maka ba miyibi non na bima muyibi par circonstance pe na likamoko na zoaka nyongo na koka ko futa te bo mona ngalo na futa te na boya ko pesa imbongo te na lingaki na zaka na volonté ko pesa me kutenga na pia ke kanga difficulté mais na panza secret que na souffrir exactement mal ko neti mutuma mabe eza lokola soko za pia ko nati bilamba sika jamais ko ndima ko za na wa poche vide azaka na larme azobomba mais zala salita to tana ba $200 na poche na coupa bibamba na couper ni lemba bakano muto aza piaka au contraire la vie mukile lingi influence e bangi saka papa pesa ngo raison yango mwana nzela nzamba pona biloko e pesi forme te chola mina suka pa kamwisa e confondre ko ina ke cheki na hote ko mwana ka pe muto apasi comme ça sukite telera mutu tu na projet ke keba le so ke simtele be ko pesa ne challenge. Des challenges. En tout cas, Pasteur John, à la émission, il n'y a rien que la vérité. Na ebengami na mwana na bino Benji Shimbi dinde kolo émission. Oyo, Maman Sarah Menda. Otina ebiso to zwela yo Pasteur John. Donc yo Pasteur John pesa na Maman Sarah Menda mbote bisika zo amina Australie. Maman Sarah Menda mbote place osali. Bambote no ebele yango na tindelo pendas. Na ebite ya kitunga ya sakombi ekolo. Vraiment merci. A penser pe na PC Emmanuel Miyuna na Columbus na Ohio. Bambote ebele. Mbote belé quand n'est Pasteur John alobi Pasteur John mais nenga ozo titre ya Pasteur John ego pesa yo posate un jour ya ko créer moi et tonga na yo église na yo pour olia kama ba 10 mois ma offrande wana ça la rappel ba pasteur kitoko na ebite soki makanisi wana ego yela un jour makanisi ekoki kozala eloko musu ko forcer te ça le te que soko beti mutu li kofi akoy ba moni kao na le ki makasi ba comme so boxer ça le kana ring foje to sana nuna furundi ya komba na 12 rounds si moi bandenge attitude ba boxer ezalaka to sa konzo soko bi formule ko bunda box na terrain te o sa ba gaf ba tuming ba weli si ko bimise begisi ba te ya oui na boya ka te za malamu bozo te malo banzambe mais ba bimi na lero ba bongama ki tepe ba tindi bango tepe kolo mukili na ebite ba ko ede nzambe na place bazo mandat da menete ndi bo cheba tuna kaka comment o che camion na parking o chango faisha ba ko ngoma yo mo ko binzela te na bandimi boko kakema na ebite soko zonga shema o za lero oyo zonga église na ko sala ngo bokubunga te niveau na komeleli église des gens ko ba monde entier yo yebi mais ozana na ke débit et na place to ko komati yo elika na ba mindele ba chino banane ba kolanda to la pete à la lettre ngam na chef soniko et na ngolo ko ya gauche droite te so la ndi maté mona so landa no bien frère tokena ce qui na bi ke botika ko pesa mutu faute na sumuki sumukita so na bi ke difficulté comme la rabato comme la payo est-ce que ça mabe est-ce que difficulté na ngalo ko eza kindumba o ayo eza ki muyibi o wana eza ko yibaki na ndako na bango eza nyoso tumiyibi te nyoso tu comme la difficulté alors comment bo pesa ka libanda comme si mutu msunda lata masumu ko leka bino ba santu na porte alors la pe boko sala kate ata bo tonda na ba verser combien ba tonda ba verser bible ko bangi na musika nenga sambela ko bi mutu malamu ye tala na kusu plus pire que mutu sambela kate na biso frère et puis belé ba mama bescro na yebisi yo yango moninga première église motema nga na banga ka mutakiti na veste cravate voiture kitoko te église ezaka ndengo za osambela na kikongo na kimongo na kiyaka soko zaka na boboto na nzambe ko mona récite ko sala ngato ebi verset bible te soko to sindinga nzamba sengo tambola ko mona mapamboli eloko bele bato ko kati ko motia bato na kaka église nyako tia bato na parti pris comment église le ko tia ba confusion na famille or kolom kila mona ka biyo make muto bakange na oyo est-ce que poita e abika so na poitiers rendre côté na famille ba ko yina ye et comme sous devoir na ngana banda ko bongisa malai malembe chabo abonga azeka so moni mabe abomi maituki no bokeni makambe si esili bongo yo si bible ko te ba ta division wapi lobela non so ba chema yo moni keba nga oza nani yaka nga église na nga tous les conditions yaka ki etala yo na boya kate pa na nga soko kufite oza to yaka ato bomi mokili mobimbo tikali yo moko yaka pa na ngo ko tubela makambe kene po kota lola shenga ngo wana ozango sanga te pa na nga pona kate te ya mutu ngo kuteli ye
muta mukili aza na droit ko vivre sengo ayela po yete muta senga mukili esenga na senga na ya condition na kuta na senga jamais na force na bonga meso ko milanga dega na sala nini faut yom to senga obotama na Congo te keso ka Congo te ba Amérique tous les pays au monde na monde ati batu ba souffraka mboka moko to ko kuta mangi zo ko na nzete po eleka bomengo Europe tonda lokumu meso ko taliba mindele muso ba mona rapoto fo Afrique eleki kuna ba kimao biso lokwa to mona Afrique mabeto kenda poto mukili za échange soko yebite chez ba façon mande ba tia peinture le pont kitoko seke na ndako baliaka bien nzoka ande ba tia peinture kitoko mais soki na kati ba manka badi mo timbela exactement ça na place mamune po bataka filmer l'ex bango l'air que fufe beli te schéma ya vie parler muso mona ngolo ko koya be kisaka na miso so selinki le kota na kati mwade ba betaka fufu dada otalibana tala ba boli atane langa ba sakana na kale so po mulunga pote pote leki na nzoto comme mulunge schéma ya vie mi ba kansa mabala ba alliance de kota bana kitoko koleka yaka tofana nyo to eza mabala na prière aux chances à honorer moi si merci ou honorer te soka na moi si tikae vrai bolingo alliance te motema et belle boche ba alliance bo tamba na pa banga bien mais la vérité bo sa ki ndumbo le kete ba tafa normal na péculité na zo bani andenga sembo soko aux chances yo kanga pesa matoi na loba est-ce que soko yebi ko yemba ndoko bimisa albuma kitoko ba ko landango sakana et belle to kolaka na ba tombola misapina Christo sera ba sa misala ya kitoko ba sala biso biso ba yungana oza mwanda demi finale kwa tayo po ba bengo joge saka na match stade tena ba botina tana terrain quartier zéro soko ba tourner terrain na quartier comme jogo n'était ça comprendre rien que la vérité na opeso ba schéma oza monde moko soko yebi le lale ko kufa van omoninga na zakana oyo ko ya na yebi ke nzambe nda salanga e simba te esengwa mukyo ko simba na ngata bato ba moni fo e kokoka fulme asenga jamais à la conquérir ngombe fulme beta kato na zamba teka leki nza kuna na valeur lititi kutu ya mukepa mwana lititi ozana no bebe lititi aleki da fulme na mulai mais soko tali fulme na sia mwana na kata mais zamba na mokota ya pena décision ba zaka na quartier mikolo lio mo yakota wa ezate so ili akoti sa senga tanga kolala ba matre ba suyo kimate baba ni quartier za fongana za kolosa ma mikoto ba linginga te mutu na kwa na ye renye na angle ba pesio valeur yango moni to ya pete côté na za base nanga mona nga fo mutu mais na kozana mwasi muko lela kanga na lokuta nanga pe ko séparation na kosi te kolala bien te en tout cas tolia pete yango bozozo boyoka yo bibana babenga nga papa nga moko kombo nanga na biko mango te kota tuna kender ba olanga le cheki yeyo mais sans kana ndo mwana moninga papa aye c'est que papa bisale ki papa nyonso solution papa schéma ya vie soko za zoba selo kanki na yo nga esimba te tant que oza toke koza na mbongo eza synonyme ko koma patro o umela te koza pe mobole eza synonyme ko kufa vante tout eza mbiska ndenge kuta mususu abonga beta katolo ndira force nzo nganda kuta na batu malamu ba idea bonga noki mususu za mayele za na ba capacité me ba pimele ko bonga mazwa eza te tio mona gena mukie beta maboko pa force ye moko foyeba mama leader Kabedi pasteur John yeyo oseki nga na ndunde bela bien kenzo na na mutoki afo normal musa na sala kinde futi nga lia ndunda yo le so solo kumba betele maboko nzoka ya nyongo ngolo la 3 jours ba ko sengo mbongo ndebo ko swana ndete ko kama so ça bete ka tola tsaka basana mbele zaka ya nyongo oyeba rien que la vérité Fanny Dembo Nadine Koso osomba yechi depuis Canada pasteur John yeyo azolo ba kaka bosolo pasteur John et arriva na nte ba pasteur mususu po ba yebi ke o critica bango trop mususu ba yebi ke yo kimisela bango bandimi na batoli opesaka ya pete na nte ba benga yo yaka to coopérer to za l'ensemble pour na sima na yo pe ba rozwa bato belé te olobi bien moni na logique na botola ni mondimi ya mutu na zalaka pe so landinga be na ko baksa implice na place ko forcer ka bato ba ko sambela nzambe ezande eloko e monana te salema te monana te doki e chamana te pe yokana te ndenge yaka maka fo exemple kolo mukila yaka yenda tinda bato bateya tangu ya yaka abima fo mutu o matea Jésus a Belzebul oye matea ndenez o comprendre na ina tolia pete na bimi fo mutu ne bande or avant obana ne peso conseil moninga avant na critiquer mo sala nzambe to kingani il faut na tout na nzambe révélation est-ce que mutu na za vrai to ya fo o mona ba acte musute Pierre na Bible ba bisege na na bana nzambe nyama na baliaka te mais nzambe bisa na kuzu bo masani lia tango aliaki na miso batabani asumuki pale nyamo epekisama depuis makambaka ya kala
maintenant yango na so keba ko kotala ba confusion te le lot là peut-être bimaka faux bango moko ba ko rectifier malo bana bango ba ko timbela to ça l'erreur tala makamba lo baka ndebo na boto pe mon limité na za rappel jalon mutute o ba benga ngato sa social na tchaka to là peut-être na facilité pour na relaxer que muto mukili azan importance ko le kanyo so to moni nzamba sala mukili eza place to vivre to sepela o simba te sepeli sa kimia motema na ndenga niveau pesa melio awa to yeto comme si parti plus soko bonga te oza na plan nzambe te soko za na vie a passe ça qui fait envoûtement kango makas mais soko songi na bible bango ba petela ngo tolo mais comment Jésus moko na bible terre que mutu moko zaka ko lia biloko ko yakana mesa ya patron mazaka mobola mayeba nzambe makas comment mutu ayeba nzambe makasi nzamba tiki ya bonga te mais akoti elola na mukila za na difficulté lelo soki semble ba monoka na passe oh lisume kango libela Matthieu uti wapi bo koti si ben filtrer l'église ba bebi si église à partir de bon mengo bebi pas c'est uti te bo bambi ke za mapamboli na bana makamamike na boya ka bon mengo te terra mutu courage terra mutu vie ko luka eza fort nanga ko bombe fort nanga mais ko bonga makamanzambe po bela ba luka mbongo ba beta ba commerce ce ko bonga nde ba bonga mais ko bongela bango te basuka n'est pas dit que oya fanya na santé ta simbili tama o souffrir ce qui fait ça na nzala tantôt outi ko tonda mbimbiele ki ndinga fanya na santé te bino bosoka longa tima boko boya o regretter nzoka ndazo ka kutu mafuta tana motelu pour fufer comme ibombe moi la tamai ezate keba confusion côté là outi Alidor Kabedi na Idingongo ba Holanda yo en tout cas Alidor place osana Idingongo umela Alidor Kabedi na Idingongo merci Robert na lobino wana ndeko na pesa prince Morula place osa base ndeko yokanga bien soko yebi ko décortiquer ndenge mutu azaka na mukilité au moins ba satan na bisika nyoso batu baza komanga na kendo bengana sata chasaka mutu amona na kate na ko bengana nde batina mais ça partout te est-ce que copine nga soka simite pona kere tel sali kamba satan na kangana njana bongate berre bon comme ça mukili mabe lola na to monite or mukili pe soko betima kopo zimbongo ke fando zo se présent na moi sur bala na mamutu kama nini et ça moi bien au faux ke bana mutu apexaka mukili ya mabe mukili nde ko landa nyoso okutite me nyoto nzamba cha mutu na shwana ye est-ce que ça na bimi le chèque na classe et tali pas professeur nani pesa nga bilete ba ke wolanga na ndako na biso yonde ko tangisa nga to ça faut mettre na to so comprendre yeba ko chaba tuna temps mabe na bino bo jija ba tu par na apparence le ko na bi français na anglais te na tanga te ce qui fait bolole mabe se plana nga partout ezate or faut mateya nzambe so ka linga sana mutu atala kana nu don inachela ye na pesa conseil e bele ba sekama ba zanga valeur ba kolaka na bitoko po ba zaka na puis na vite mais ba métier à salité ba salé à bas les musique et tout et comme ça bango ba tuminer ne peut le soko tandika comment ko régner ko le kamuto asimba bika tombola misapi na classe belé to ko lekela yo vie na pesa conseil ko chola ka mutu te tant que zo vivre ngam na zebisa nzamba ko pimelo mapamboli ka poste équipe ya kamuninga likambwa pasa muninga pesa maele o devier ko bonga na e pesa o solution ko yeba asala kini na bati la pas bonga tous les copes au moins dans monde bimisa mbongo mais ba différent chemin de ya mutu na copina na ye soko yebi ko pesa moko forme na vérité ko batela yote o mona lobi no ko bebela yo moko o esangi ba tebeli te yanga ke nzamba linginga na prier pona ko talol mais ko luka nzamba ko lukela ngate bote ba tu bien ko tala soko yo kinga na pesa conseil ngana ko ke glisse ba nga o ko bonga na ko ndimana amen c'est mon onction ça passer passe na boite na ko bonga mais na nini na musala nini ngape copine na ebité ope keba o sa mon mo challenge oye joueur na terrain moza yenga bale mata o match kito mais la pe mo bimangundu tala poste ba chela yo ngana nga défenseur musa nga ko dégager yo ya poste nini po biso tu Fares moko yo Fares ne tianga ya pe lokola ya ye parce que ato amukili tant ça poste journaliste yo mo biso immédiatement net nga défenseur bi dégage coach ku des interdit comme na milieu parce que zone de ba supporter ne ba betre maboko mata mo katala o se pelisa bango mo bebisa Jacques coach deuxième mi-temps mo silisa exacto katani kombe basoba bandako basala makama minute bete bango maboko se banuna mukile pese bango valeur menza mamona bango fa disqualifier bango yo nanga tikata yonga Pierre netinga na ocha pays kaka kote tuneke na feba e bolola ye posengi ye tala mutalo koso ye akola ya bibamba mais pourquoi baselanga na dai na dai katenza mazotika nga titulaire azanga aumeli bato bozui bakufi au moins nateke soko se pesi coach atose beta fo so bika zala wana aussi ça match to ça coach ko matitile tisuka na mona joueur a chabité matika na match tisuka par rapport à biter abima premier mi-temps ça kana vie
okilo na biso donc ba blague na vite to saka na vite te vie ezana buzo ba moko bo mwana pesa biso maile poso ko boti pe ete ya yo mais ana âge moko ba ko te ya yo te méché côté lo sa motif et que ba quart de finale au polo longwe weza match à jeter weza match à jeter le pasteur John mambo loba o les gars na ina to les gars quelque part place moko boy pose mayele o nyoso to zala na ba tuna ngame yo pendo ngabi na souffra to ba to ba souffra pepe sa o na za ngo lelo donc na muta batu tout n'était ça se comprendre oyebi ke bato bakanisaka ke banyama te bakangana mapangu te bazala mpe na babokilo te baza na babokilo makambo na yebi si yo wana ocomprendre yango nde sikoyo banyama bakangana est ce que banyama nzambe basaka élection mais bayebaki chef na biso yeyo banda na bafulmi tous les nyama soki basoki tito oza mokonzi yeyo soki ye apesi bango courage bango mpe balandi soki alobi te nzambe eza nyeme nana fotaki ye pa koma chef na bango keba hiérarchie ya vie nano otambola na moninga te bokimbi classe boza 6 ata mwana moke so bambili bange tuti manga na bino te so mangi okoi est ce que bokata yango noki afa ye kolo manga est ce que nzete na ye koma libanga na tuti manga komi na hiérarchie fo akatela biso atikela biso ndambo fo yeba schéma loi so yeba principe na oloba atetali yo okobima leader na yo sa ozala na pui ya mutu conseil na pia pesa mutu nyonso valeur mais banga nde kolo mokili kolengaka mutu moko te na vie conseil na pesi yo age okomi nango corrompre nzambe te ebele bakefana na bapoto basengi bango mpe bakodi na bawesen na bamonnaie gramme ntina bamonnaie trans so otali bango bakenda poto ya kolela baebele bazalaka nango baboya kofungola motema baede bango akenda na cascade kutu bacholaki babe basuka na ngola na braza lelo akoma poto bango bazalaka na lolendo bakweya bakoma kotela lelo mutu wana azalaka pauvre lelo akoma poto sa appui sa ndeko makoma na poto mpe imposa akoma mpe mutu muna akoma mpe osa makambo keba na vie kolandaka batutu babetela ko maboko te ntango ozwaka 100 francs oyebi infiltre te conseil napesi yo na vie tia baretroviseur so ozala na mutu oyo naoloba so okinga bien période oyo longwa na lofundu babetelo maboko talaka objectif a rompe kurbini na komi ya suka mpona sepesa nga na mwasi na bana na bana makambo mike soko ndiminga bien influence ya kisasa tia pembeni babare ezobima chaque jour bato balangwaka bazolaka wapi nde foyeba komanga na monaka badifute baninga babongaka yeba angle tala soko ozotalaka mokili kaka na angle binelale lokotikala moleli talaka mokili na angle kosimba mpo okopere ngai nakoya kopepa na yo na monyo na makambo mabe obetinga mabaku na kozonga kwa leçon mais so na moni makambo malamu eza ta 10 pano par rapport à 90 mabe na kokanga na côté 10 po tiringa maile pena zo lokola yo kotalaka ba côté négatif ba tuté ngam na biso éviter ne muto asalo mabe ekenge mais oyo azana mo ala ata pimelanga ko kabatoni mais so azana ba cop mo ka beta ezaki courage pesa kambon faut na tricher pour na ko ba PV frère na lo ba no rien anja ko kita ta pesa relation ko utaka kama ko pona ba tuté ko ba kateke wa tanga te na ko coopérer na ete mutu to amutu akoza la zoba melika musako yebiso kepe simbi ba betelo maboko menze ko tipa zoba batoli apete yango yo bo s'abonner na Sarah Menda officiel TV po bozwa maramba kitoko bo GM Masasa Robert Masasa depuis Londres toli apete yango yo tozana pasteur John donc nyoso tu bozo yoka oyo za vrai pasteur John biso za na faux pasteur John tene moko lobby ebele ba bimi na sima kombo na ye mais il y a le véritable pasteur pour marambo azo bimisa borozango nil pas na ceux qui dans Sarah Menda officiel activité boroza biloro ote en tout cas pasteur John pesa maram tano kande tolo bate famille moni mukili foko yeba oyo tozana 2020 sans plus tarder na pesimbote na Chance Kayumba, Christian Kabongo, mon petit frère et propre John Elek et mon grand frère MT, Mouteba, Motema, ya maman Clarisse Omba, Lisette et Omba depuis le Bumbashi, pasteur John Eyeyo Tokomi Koshite, pasteur John, Nalingana tout Nanayeba, Obima Wapi, chaîne Nine Bimisa Yo, To, Mahambozo Sala, combien d'années déjà passé? Bon, Obima déjà na CNL Boyebi déjà, depuis 2013 je crois. Vraiment, on a négocié une zama pas pour la bango. On a basé qui le poste de partout grâce na bango. Mais dans une église au pays basé qui ngana comme pasteur John Nelobo Moibinga on a une formation côté les armées de l'Éternel. Mais on comprend le bawana. Mais l'armée de l'Éternel on les grappé na cher au pays ça rappelle vocal. Na les kana radio. O ya RTA na pese za kuna na Regina Ipen. On a zeko pese bambela kaka tu ezaka ka yo ebika. Omoni kozala motei kolingaka te batu basangana ba mamo maboko sanzamba benga yo. Zala motei kolo mukila imposer. Ata ba che kal soka bima. Nate so comprendre. Merci on a soka schéma que
omoni titre na wela ka titre te foko yeba kolo ndaku jamais boya fufuna tongo babwaka na fulu aoka ka souci ndenga saki dépense kolo ndaku so biloko komi tongo azaka fufongo babuka buka bazongisa na moto pe coach animal na biso ba schéma ndeko oyebi koma na niveau oyo likambu na yo te mosoka ngo souci ndire salameli yo okozala bien ngana talaka difficulté eza na batu misusu biso nyonso comment nga na kozana audace kobeta tolo na esengo na nga mpo na moni baninga bakeleli na sepelaka comme si nga naza na parti pris vraiment nde berere est-ce que soko fungoli jeu baninga so baza na esengo kobonga te me baza na kimia où est le mal bao bakufa ata baza ba patron na babola est-ce que cercle ya patron saka misatu na bambongo na ba couverture na ba drap ou bien bakundake na sima ndaku na ye na mukongo po bomengo ne ou bien tokendaka place moko omonaka te ke patron ata batie na cercle ya ndenge nini ata bafiniki bembe drapeau ata drapeau ekiti ata bakumisi yango monde entier akosekwa te na ye na mutu akufaki na liwa train o mutu aye te bacroix rouge balokoti ye bango tuna basimetiere ata ebemba patron batiango ya marbre ata mobola batombolo kwa mukala bilanga batiaka croix bokeikei bino tu botikitiki kutu avantage na mutu akufi piaka po memi fo na ye nyonso na mabele abokotika desordre babundelango nalobi na ndenge mabe pete Pasteur John alobi na ndenge mabete remerciement na nga na Fashion Police na Fashion Police tomoni Yahweh Levi tomoni John Leke tomoni Emmanuel Mwembo Ezavira Levi garçon chameau Serge Kachila Serge Bola DGI Pierrette Louise Yangandeko depuis Belgique Joyce Overminos Dieu merci Mbokani masalanga yi petit frère nanga propre depuis Belgique Lido VIP Kaneto Soolagi Joyce Over Berlin, la femme forte, aigle du ciel, aigle. Ceux qui bossent au Benji Chimbidi, bossent na bino grâce à aigle du ciel. Tous en aigle jaune, Jenny depuis Balemba, DJ Animal, Barbecue Shilling, DJ Torsi, les centrales, M6, Suspect Jordi Semo. Toye, chaque vendredi, Toye, lundi, Tokutana, dans le central. Papa Nangaï, Toremi Koshite, Pastor John, Diluba Nini Yasu, Gopé, sa peuple congolais. À comprendre, à téléma, à la mouka. La moussa bango quoi. C'est ça que mutu na mutu ami pesa forme na ndenge nzamba tcheleli na muki. Kutale la bato ça peut malamu mais yo moko lukela yo moko yo pesa forme na yo posa na valeur on pesa yo moko yo comment respect. Donc avant bato mususu ba sepela na yo créer yo moko yo autonomie ya vivre na yo posa la l'aise. Pourquoi le bibo ezaka mabe ko ngendo telaka bato chaque fois bakabela yo bini balobaka na simate er mo petelaka âge ke non comme na niveau penga mona ko créer musala moko toto we ko sala ngana zala pesala moni vinde ko nanga pesa ngo forme mi selekete ba mabanki ba mapungu banzinzi to mona passe bakendaka batanga te mais bazaka na devoir que soit aboti pe engagement mati o mona ko teke ba soso akala bando bota banebele pe bando kuta ba loso nzela lelo difficulté kota partout ba soso ba komanga soka zize misiko ka bana misa to mona kufela mako batika na mibali ngo yao comment bana soso dimine effectif vo bota conjoncture pas c'est les questions ba ina soso to bote belete poto ko yengisa bana pa pamba donc yango no chemin na pesi po ebake ndenge ça tala bandeki bazaka suminde bazaka kalate mingi bandeki o bazaka na RDC ba komoko ndi se réfugier na Brazza tellement ba fulu na bisele ka ba complexe ba komoko ndi bango ya Brazza net ba kepe ngunda. C'est parce que Mukanda, Tigali kuna ko peka ndeke angolais. Oh. De comme la pe bandeke ma. Ezali na opeso ba chemin. Jenny Masamba yoga passer. Conjoncture la difficulté, on a encore ta détail Jules Moussus. To chiter awa, Pasteur John mot de la fin. Te bambo te belé na pesi mbote na groupe La Fortune. Président Nega, bambo te belé. Prince Mourou la place aux Abbas. Tanti nanga o ya Suisse. Zamba Pambola et puis na sukisi na yemoko Sarah Menda yemoko pesi sur William Manona papa na 14 gosses Emmanuel Miyuna bamboto ne belé vraiment merci à tous Zamba Pambola na chaîne na biso Sarah Menda officiel TV Sarah Menda officiel TV bo s'abonner massivement na caméraman na biso na moni Aigle du ciel na ndeko na biso Nega président Nega umela na yemoko pende ko na Benji Chimbidi donc base James Ngindu tolela bino ndenga mukete na bino tout base ya base to la pète partout ba docteur Akiba ba toze longo bo s'abonner massivement bolanda to la pète e boyoka vraiment toze cordon na biso robo ça été Idi Lukamba bambo tebele Idi Lukamba merci à toi.